Pingi na destin ko. Mais chi destin. Bilo na ba pesa. O ko ba ba ni ba o ya na ba oti. E bilo na ngi pa na o ko aya na ngai. E lo fo. Na ko tipe ko tipe mais chi yeso. Bon ba quand on a poussé ba vous jeter. Aya na ngai na le ya mo fo na kibiro ba. Et du caramba très fort. Ça va, il y a un autre local pour Benga. Il y a un Benga. On a aucun épée. Matadi avant, il y a la binisi de l'eau. Ça va. Kota kuna. Kota. Ah, merci. Merci. La politique sur le tableau sur la téléphone. Sur le autres déjà pour. Sa maman me t'a tué. On va m'appeler. Oui, puis que voilà, il est ma casse. Où ça? Au fandi la fandi. Maman nangaye. Maman ni nanga. Oh, tu n'as ni nanga. Na bini nanga. Oko yanda kugate, oyo sani. Na tout non. Oko yo sala ni ponga nanda kuno na komati. Nzela yo le kaka ya wenzinga na le kaka te. Siko nanda kunanga yo koti pe oyi ofandi. Na fandi. Na fandi na courage nous ce qu'on a eu qui est allé bon. Mama, mama ni mambane, mambane bisu. Ya mon papa na bisu. Pona yo, azaya bisu mais pona nga azaya. Pona yebi. Mama o kam sa babote la kiye yo. Nalembi na kabomba nao, nalembi abanga kaya ndenge nini yo, mama kulutuwe. Unga pe babalanga lokola yo. Babalanga. Ngala mo sapa pamba te. Mama palo na maki. Poro ko lu kanda ku. Da ku na on était des gars on s'est rendu ni en tout cas désolé. Oyo piqué Christ pamba ki ni. Na attends piqué Christ. Na ndenge na poti ya ko na courage nous na attends piqué Christ. Ko lukate doko misanga na sika na kwa ko fo. Eso na ko makia. Isaki ona pesa omizanga. Oyiba beke kwedi aza tata na yo aza nde mobali na yo te ndenge ozo pretendre yango wana mobali na yo kwedi aza mobali na ngai bebe na ngai obengi na mama kulu na mama kulu na mama kulu azala ke pa no mama mais onyo so yo sali ekoki na sali le côté onyo zo sala encadrement ozala ki na ngote oyebi ko yamba mobali te tango sesate ayi pa na ngana zongisi ye mwana 15 na episi yo ke na ndenge oza wana kuna na tango te ya oya kolukate na sana kisi ozoyoka kwedi aza na bana aboti me oyebaka kinga mpe na sa donc na monde oyo olingo omema ye wana te sukisa wana sukisa obike kosukisa obanga na sukisa obike na kosukisa osukisa na obike na une semaine onazongisa te ndako na kobakisa pe un mois ya kasi opetela nga bota kana yebiso na d'abord ozangi manière mpe ozangi éducation na limite ke babokola mpona mutu yo olongwe mpa nokoti mpa na ngai yo nde mutu aneti mama osala na ngai osala mabe akokuta mpenza na sali yo mabe kaka ozoyoka nzoto wapi oyo nzoto nzoto ya bakisi oyo ya badinabona nzoto oyo wana osala na ngai te ozoyoka comme c'est une semaine, 2 semaines, 2 semaines, il y a une Biso inane soki omoni kwedi na ndaku na yo obakisinga soko za kwasi ate komisa inane ata desa komisa ye mais kwedi abala liboso na nga mais soko kwedi aza mobali na nga onyo so sa desa
Yo. Namuna pas. Okoreyangai. Okolukai. Okoluka kwedi. Merci. Atana ba biho nyoso komoni. Nakutamso. Nani otamsanga mutu. Comment Dai kutungai na koko simba yote. Na baleki o baleki o ba ko pe ko beta yo ba nyemi yo o très ko regretter. Ba sangi sa bino. La linga. Kweja sakana nyo salenga mama ki de pa. Kolo sangate na makabo bele kende. Ngara sa famille na yote. Na famille moko respectable. Mama kende ko zo. Yango no kwa zawa pinoko kokota batu nyoso tuna lopangu vraiment. Benga no kono aya. Mama pardon to bunda kende. Loba na nganga na yo o tshana ndaku pona ke bokene ko lamba ko ndi mikolo nyoso. Okere yebisa ngano kuna yo. Mama nakosa yo mimi nganga. Eza la pasi. Mama na sekina tina. Ni d'amour, ne deviens pas mon lit de mort. Eza opération motema. Sala mon ndenge ya ba grand peintre. Cicatrice mon na terre. Bolingo ekomi kota musanga lokola cheval. Moumbu kaka te. Modogo botekola. Pesanga raison. Et pas inanga je t'aime, et pas naïm je t'aime. Finalement, est-ce qu'on commence à la tourisme? Bah je t'aime. L'état mon pesa kinga y baiser comme une zéro. Niso yeluna kinga leme comme yo lambanda. Et au benga kanga bébé mpeli susu bébé. Nani munda, penani elele. Aïe, bolingo ya lokuta condamnable. Moko texte moko changer kaka écriture. Est-ce que poésie toyo babengaka escroquerie? Na banjaki lokolo tianga marko na motema. Nakokufa lokola nakufi te, gloire à Dieu. Colonel House, et la ville est calme. Thermomètre indique qu'il oublie à 40 degrés. Toi, Romain. Romain. Wapi pied? Eh, papa mane. Barikambu nini? Tozalaki ba Braza. Tuzali ba Congolais. Tukanda kukuna na ngambu. Batungu biso na Congo. Tutungu na mboka na biso tsiko nini? Barefule biso. Barefule. Adada Romain. Tozalaki na nini kuala na monga na monga. Malembe yo. Mina lia. Mboka na biso mako. Même Mboko kende kero kende ko. Ala Romain l'armée rouge. Soki magani na Mboko boto kala na Mboka ba. Busoba tukende kukuna batungu biso twata na mukanda mote. Yo hivi luku biso tutu. Mais loko ni bokende ko luka ba paya. Tozana cuivre, tozana diamawa. Tozana yo hivi biso za Mboka oyo. Tangu nzale kutaka na koba na yo kudia papi. Peke peke motemo ekomaki lipasa na oyo ya ngai me soki elingi talin par télépathie nazalaki oyeba soki elingi tendresse ezalaki servi à volonté nani adetourne lelo motema lipasa ye ewapilaki shengele alexmusi soso atamoni bampese kama pembeni ya kombekombe akobanga evampera bangi Jean-Jacques Moufale, Simon Bongolo, Thibaut Applaudi, intervention Boubouli Ombela Maboko na yuza na makila ya Bouli Onangani
na royaume Kadi Muzela capitale Schengen. Kabani. Tout le canal de solution est loco. Pour toi, il bien ensemble. Pour côté quand ensemble. Na kopela tu ma tu kutani no ma bien ça. Ozolo ba mabe, na ba sikonda ngene. Na ba zonga na tombo jeza, beto kabwa. Beto kabwa. Na kozaki no pe na Brazzaville, na monyo lo pasari na. Beto kabwa. Na bret. To kabwa. To kabwa. Moko lukanga. Wa kulu yanga. Obinga mo baemba. Okore trenga ye. Oko mkanga. Tika ba. Zauzo kadiaba ga. Ota no sila lisa ne mbongo. Tika pota bi wana sa. Leta kojo. Leta kojo. Mti utata ngani to kutani kubana na mbwa. Lakasha. Dota. Wana mu kidogo. Ah. Beba isako ba. Sala mbongo. Aibisio. Sala mbongo. Amba. Sala mti nakola. Sala mbongo. Masia kumama Masia kumama opesinga ibomo Masia kumama Masia kumama opesinga ibomo Masia kumama Nzambe na nguya Nzambe na Abraham Nzambe na Moïse Nzambe na nga Ozali mosantu Olozali bule Zwa lokumu kumama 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 Yesu Yaka na no zo banga msika ngaka manga na oto. Umelo bana. Usai nini? Azana fa azu sana nini? Pesa ngo. Pesa ngala contact. Okenda ozela ngabana obi okenda ozela ngabana maboni. Yo ono tiso bazolukela ngani. Kido bisi kiti sekende mba mo akenda ngaluka transfert na ndenge na. Etalinga te. Nani ngantsa me pona kangambula. Il fallait me l'école me bimba oya na bango na. Ba mo tise wana oyebi bien. Esi bandi ko beba to ko na dolinga ko te ba to na mutu ko. Ozo to selinga mona na ka. Tobita mona za ka na ba mvutuma.
Jésus-Christ soit béni, nous a donné la vie. Jésus-Christ soit béni. Masia zalinze la pebomo yende solo moninga. Masia zalinze la pebomo yende solo moninga. Sokina zalina bomoy yozana bomoy tozana bomoy tikato netolaka ye Yesu ezali ye akufelaki ngai na yo lelo yo azana bomoy akumama akumama Yesu. Jésus-Christ soit béni, nous a donné la vie. Jésus-Christ soit béni. Jésus-Christ soit béni, nous a donné la vie. Jésus-Christ soit béni. El Shaddai, Yahweh Nzambe, oui, Jéhovah Jireh, le premier, le dernier. Oui, le commencement et la fin. Jésus, Zagon, Yoshua, il est ma vie. Jésus, l'amour de ma vie. Il est l'amour de ma vie. Vivi, vivi, de ma vie. Ma vie, ma vie. Omnipotent, omniscient. Yo vraiment comme ça kanga. O comme ça kanga. Na bango couper katana okata na bande. Ozo comme ça oza mwana mobali to oza mwana mwasi. Donc bazo ko kitisa na mutuka o kitipe. Hein? Finalement boyebi droit na bino te. Ya binanga ke to kita. O kita o kiti. Kiti. O kiti po ye mutuka na place ba mbongo soma ki mutuka na yebi place e utaki. Hein? O kita ki pwani. Siko kuisa to bela kuna na ndako na ngwa bisa bongo pa kene ne hôpital. Natali batitata na bino akomi kizengo aza penza mutu penza ya malonga penza mutu normal. Bazo kitisa bino na mutuka o kiti pe. Mais na yebite soko yo kozala ndenge ni. Mais il fallait utika la kaka wana, tata na bino ya kukuta pe kaka wana. Mais o kiti sikoyo bozo ya kanzela nzela na mwana, allez, soki bonya te ikura. Na mbula kabaka tambula boye no. Na yebite. Alors, ça va? Ça va. Vous dites que nazo comprendre yote, nazo comprendre yote. Finalement nanda ko lingongo nanga na sami. Nako manani. Hein? Donc na mukilo batu bazwa capacité donc yo keko zwa sikoyo mami wata oyo yazali ke ye batu mususu bako kolobate. Ya solo wana vraiment. Il y a un problème? Hein? Il y a un problème. Hein? Je viens d'arriver au lieu où tu as ma gueule. Ça veut dire quoi? Non, exagéré. Au côté de la chambre, on a côté cuisine à zoler la bonne. Au côté était. Dans la chambre, à cause de la chambre, je suis dans notre chambre. Mais ça rappelle-moi si on a eu éducation. Quoi? Mais pourquoi? Bana baké classe. Et zanga été. Ceux qui ont so boya pe kutu na kota na mitu kana yo na kota ka pété. Na sala bakusi na nganga imoko. Mais quand même bana ba uti classe. Ba ko ya kotika bango ate. Hein? Il faut avoir le contact bakitisi bana bakitisi bana na mbula ezo menacer bana bakina na nzela mbula kangela bango na kata nzela siko kwisi wana zobe ya solo wana. Donc toi tu ne peux pas parler d'autre chose que de cette femme là. Mon siko yo ato ya sali wana ozo kumisa ngo. Quel acte ça? O sepel nango. Asani. Donc on nous na zolo mo ezo kota na bato de te. Hein? Yo ozogi. Tant pour limbo ozogaki. Hein? Et alors? Quand on a une voiture, ne peut pas être mouillé par la pluie. C'est quoi? Il y a un baissé quiz parce qu'il y a un
Faut pas exagérer quand même. Et un petit problème, là, quand on doit faire souligner, ah, moi, si on a, moi, c'est un elle ne fait pas de chercher. Elle ne fait pas de chercher. Il faut pas aux as normal. Aux as normal. Si on me dit dans ça, quand même, aux as quoi agir bon pour la banne à Oyayo. Aux autres, ce sont mes enfants. Aux autres, mais pour les problèmes, on est. Mais pour les problèmes, on est. Mais pour la l'unité, une voiture et un cause de donc, ce qu'on a topé, c'est une pour que Bazong ça. Il y a le problème pour la tête. Le problème pour la tête. Il s'en va. Non, aux autres, transport est difficile. Vous voyez, na 5 jours mutuka. Donc distance il y a place yo zali wana na mwasi na yo. Donc bano lokola siko ba kitse pa na mutuka ça te plaît. Na betlo mako. Mais là tout dans le yo, non peut pas tamba na coloté. Finalement on ça la dialogue de sous na zone la normalité. C'est ça le problème. Ba tamba na coloté. Ba on bada autant. Ils n'ont pas fait, ils n'ont jamais fait une distance à pied tinanda. Il faut la voiture, c'est un drame. Toti kaka. Toti kaka parce que comme c'est la discussion. Parce que tu ne peux pas parler d'autre chose que de cette fois. Tu ne peux même pas me demander comment s'est passée la journée. C'est quoi? Hein? Oui, on va faire les pas. Mais je suis en place. Donc c'est ma canisi. Pour la bana, bakitisi bana, baye makolo, moule nokeli bango. Les gens sont les caméras salami. Et il n'y a qu'à préoccuper à ta bouquette. Parce que les gens ont raisonné. Ils ont dit donc, on a encouragé moi soit dans le Kambasali, vous encouragez alors. Je n'encourage pas ça. Mais comment on drame merci comment on drame parce que ce n'est pas un problème. Merci. C'est un grand garçon. Il faut encore la calme nous sous. À vous avoir des facilités. Manuela. Hein? Manuela, tu as mangé déjà? Oui. Ça va. C'est ça qui est important. Léo Vandayo, que pour les problèmes, tu es un grand garçon. Un moment, on t'envoie à l'internat. Internet, on s'y a beaucoup de temps, on t'envoie dans ma colo. Et on fait pas non. On t'envoie dans l'internat. Longola bango tinda longola ça émission que longola bango ba que l'internat longola bango ka ba que l'internat il y a lui la ville lui la ville au bout de l'internat au keti nana ouais zalia wa bileta ya pamba ya kosigner okoma kuna te kaka lui la nde olanda bango na benga ba ba kaile les police kuna kuna retard. Tu n'as pas de sac. Tu as mis ça dehors. Mais même car on a les police. Parce que même le sac pour tirer bagage à cahier, tu sors le cahier, tu laisses le sac à la maison pour lui et puis tu as fait un problème ici. Hein? Tu es un grand garçon, vous avez. Ça n'a pas parlé maman. Je te parle et pose-moi la maman. C'est quoi? Sauf dans la sacoche dans la classe, vraiment la classe, on tire à cahier dans la carte. Quand il s'accroche d'ailleurs, même quand il pleut, on peut laisser passer par le pour la noter. Autant de moi si et papa va cahier pour et puis tu es là maman me donc ça va pas soit va faire non quel nom que la ngaye même tomba là la mode pour avoir une façon de manger je sais même pas si je vais encore manger comme ça dès que tu le relis là mon papa est qu'on dit exactement mais oui bien mon compte pas oui mais cet accueil là c'est ce qui m'embarrasse parce que naïe boy appétit si les gars balamoko je vais encore manger comme sommes dans l'été, quand j'arrive à la maison, on crée des problèmes. Je suis le premier, puis c'est un type à avoir une deuxième femme d'amour. Non, mais tu en fais un drame, pourquoi? Bon, on a la pétition. Comment ça, on est la pétition. La pétition. Qu'est-ce que j'ai dit? Osolo bato yo moninga na lobaka makambo mami watana yo na lobaka ngote na lipo na bana parce que akwa ko traiter bana modèle wana te quand même bana wana pe bazana droit ya mutu ka wana ezalika oya yete est-ce ba besoin droit ya mutu ka wana le bana ba besoin droit ya mutu ka wana est-ce que ozo ko makambo ngana zo yebisa bana bayaki na classe bien d'habitude bayaka ba kitisi bango bayiko tika bango mais mami watana yo bana bakomi wana azwi ba oya ye akamati fungola ya mutuka akoti mutuka na mpango abimisi bana baya makolo c'est ainsi que baye kokono ke na mbo baye biso te qui est déterminé wana eza bilo moko oyo tata moko ta c'est toujours comme ça quand on veut tuer son chien on l'accuse de son chien on l'accuse de rage. Basima mikili akompa alba konono
Tonton Douami. Aimé Salo. Écoute bien ça. Manuela. Beaucoup vieux caisse Mamambo. Vieux Nelson à Bruxelles. Manuela. C'est quoi la bini? On dit à Zalati d'Ataye, donc Naya, on a ça ce qu'on dit. Corta. Nasi suinani ama. Nazali ala nzoka mabela azali awa. Azubazo misaki bango. Siko na luka yena tinda ta yake nosulu na ma teleto ya olamba azana yo. Bon. Bien. Kicho kwa winga na ngango te. Bon. Kicho na ngango. Sila mo kwa mwana na change Gillette plus 1. Na ko. Baibo chama full plus 1. Boko moja wakiza kwa jenzi kwa. Bana ndio na watu wasabu mzuri wao. Pisi mkaza na Gillette so au sana uni. Ndevi wa monte na zo bomba bomba on puta tataka ba on peso kwa yewa. Oh me manga o ba do baka pampa. Ndeni bi. Te. Ye ya meka. Na sta emission banamba ta mususu mona nga ke o te semeki bobona bona bo. Soko yawa yaka na makambo yo zana mo tosumo. Meloko yebi ke mutu na yo mimi ngazala kawa te soko ko makambo na ye okay kuna bosololi pe. Po ngai kuna ba pekisi yote. Do yo tuna ngai sikoyo. O tuna nga ko ya esi ngana yeba lera ko ya. To mukolo ko ya eyeba nakati. Nakasi. O sexa no muzuru bana ngai. Donc yo pe na moni oyeba mamwana lubate. Nebisa ko pe ko tinda nga kuna te. Esenga ke nga kuna. Nebisa na nga maso na te. Tiramba problème wana tala. Lule biloko wana isele ke na mutango wenga na sina misali. Bana ngai oyo ne ba twa osalisa nga plus tard. So pe na fandeli bino na fanda ka pona bana za pona bomengo na bino te pona mona pe bomengo na nga nga wate. Nde loko pe ko lo yeza chance. Loko lo miyeli yo boko. Luka par tous les moyens on kaya. Raisonner ta ya na yo. Yo ko raisonner mukolo te. Bana ba ko bengana bana na classe vraiment donc pona ko futira ka bana minervani comme problème. On négliger ma camion surtout, mais pas naté quand même. Tala siko Manuela azali banda. Bakoma bazel ka siko tata zana ngotambo. Oh. Bonekisi. Ah. Et ça sur la goûter biloko wana. Et ça la goûter. C'est mina ngai. Yo ni go graver. On na graver comme ndengini. Ngai pe na limite. Est-ce que batu ogo ndima ke ngai ne mutu na koma ko senga na zo senga. Okondima ngote lolendo kondima ngote mena koma ko senga osenga ni na senga mbongo ko na bana bandiko na nga baza na poto bon bana tiko lo babongo ko yo ngo ba yana biso ki para bana te ki para yote lo ba rapeli kambata bazwa ngo ezana ebe ezazwa mais faut yeba kapendenge mutazolo bela likambo mbongo liboso mukapila ngani se mbongo mibale bibishi lolendo mukatindela ngambo pour mbona luka moyena sala kaka na fiske rentrée ko yo maka mususu eza ndeka bino bolobaka wana ana kwa ko bimisa ngote na ko mpe ko tumisa bango trop na ko tumisa bana bandiko na nga trop ba ko ndima pete na position o nga na zana ngo awa wana siko na baza bon yana ngai kutu koloba te donc na yaki bana ngo kaka ya boye community na yaki sto kado moko boye ba pesi na makasi bo ezala ke na bana ko souffrir na bana bo bon moi ça na zulu kuja na mbongo mezali tekele nyoso yaza na zamba na bengi pesanga mbongo na bengi pesanga mbongo yo mongo mdozulu ka okenditi ko benga bandiko na benga te ndenge ni net mbongo atindela nga $500 a yango na mutu nazai ko lia awa tout ça na sala mbongo alingi te timbongo le stili so bibi chatindela nga mbongo te mele bana bazonga classe te na anise so batindela mbongo te mele na zwa te ngam tu na après tu ngam na tindek ba on a photo te
basabe na bato mosusu osalisa yoka botika biloko wana nasepelaka na bon yo nga naza awa na bisasa yo nano olege mpa na nga toyebisa ngai senga kolemba kofuta bana minerval lendo oza mwasi lokola ngai nga na kozwa charge na ngai te nazwa na bakisa yo na soko ozali mwana mobali là c'est autre chose mais oza mwana mwasi nozobosana oyo eza makila na ngai biloko wana biloko bozoloba wana sikoyo ke otala boli atombokaka natombokaka même so botali mpe kotomboka na ngai eza na ntina so mpe nabengi grand frère na ngai awa bokoloba kaka makambo nyonso okomaka kobenga ya na yo makambo nyonso nabenga ye te nga nayebisa kokolanda makambo wana te yo so ozolanda bamakambo wana ti oya kozwa batension operdre santé na yo bana na yo otia bango wana atanga lelo napesi ya minerval napesi ya kolesa me mama azaka etile epa na bango yo kolanda makambo wana te epuis sango wana ozokoza pesa sango wana ozopesa réputation mbai na yo kolanda makambo wana te semeki soki bana bazala balete leka soki eloko eza na kopesa minerval na kofuta olingi nano bango mbala boni yo bandolandaka likambo moko bozulu bateye bazwa na bino na bolingo na bino etali biso te mobala azosala eloko te me batelefone ezali bana soki bana batangi te yo ozoki nobenga bandeko na yo pourquoi wana mpe eza kobebisa réputation ya famille na biso asemeke epa mosusu tokende epa mosusu nga na kosepela ndenge wana te poka babengani mwana le obengi ndeko no poka mwana asalaki boye obengi ndeko na yo finalement sikoyo oza so babeti mpe mbata ofundi kosala mama bongo te zala calme na mobali yo ozoka ba allo ça va ma sœur boni nzuta grand frère boni naza bien en tout cas boni yo na ndaka oza kitoko yaya otunelanga kitoko mpenza na telefone ata yomoka ata nayebisi yo comprendre te naza na voyage naza na mikolo ya kotanga naza kuya yango nalinaibe kutu nauti kotanga yo kaka sika sikoyo nauti kotanga yo kaka sika sikoyo lokola ye moko mpe ndeko naza wana do nayoka soni te mpo naloba ndenge naza boye bana babengani bango na classe kaka mais we ujumwenza bitu vya chana na bwachi malo adi abuni malo abuni bwachi mwami la memas anjuloko kuneko tulokuyike bon seksanga natongi yo te nazoyebisa yaya kaka enda mufoni chimilaya angata $355 $355 angata ufikira bana na yoba minerval la nyonso po makambo nyonso ezala kitoko nazaki mpe na likelemba moko boye nazaki kosala okobakiselanga ata 200 te mpo nazwa mbongo wana likolo natia likelemba na rate 2 fois natiaki te bon mpo na likelemba na yo nabakisili yo 400 mpo na likelemba boni kodi aza malamu namonaka ye te nasi nayebi so mbala na mbala te afanda kuna epai ya mwasi na ye makambo nyonso oyo mpe yo moto olukelaki ngango oyaka kaka bongo to ya kosolola sur place mpo yo moto olukelaki nga makambo nyonso ujumwenja bintu betiana olwa kaka ça va merci beaucoup dans 2 semaines naza na tiesance alors naza kubinga ye sikoyo soki na kati pai na yo naza kubinga ye nasolola na ye nayiba position na ezali ndenge nini benga ye kaka mpo yo moto makambo nyonso eye kaka mpo na yo nga mpe nasi nalembi na nga kalma baba wani tutikala biso mibale en tout cas zala na bolingo wana zala kimia somba mema njindwa jumwenza bintu bya nakuluba mingi te po naza na bulu ya jama na sina zwi dibanga ya munena wo kusepela na kusumbela yo machine ya bikola merci yoki ngai merci beaucoup batila bana chanzambi ne yo dibuso merci amena merci est-ce que basalaka boye moto aza mosika mpona rapport ya ndako na osekela ndako na semeki okamusinga ye oza na ye wana oyo yo makambo mpe oyebisaka ye nga mpe mpona yebisa ye oyo libala yanga nakoedi moto abandaka yango ezalaka ye malamu likambo nyonso osalemela nga nayebisaka kaka ye oyoki yo moko sikoyo ye wana atindi mbongo te metaka kotinda mbongo atina kolia ti ekosila na bana kaka kosenga ye donc ondire nayaki awa donc na ndenge akoti mpenza na mbongo oyo azala ngai na bana kosufri na ndako mbongo aliaka na mwasi wana
ata yo moko oza mwasi o moninga nanga mwasi tala ntango ozwaka baposition wana nde opesaka nga kanda lelo comme so oloba kaka ke mwasi oyo amelelaki ngai soyo mpo yo na ndenge na yo okokosupporte te biloko bazosala bana na kokitisa bango na mituka kotambwisa bana na ba oza témoin ya makambo nyonso mais okoki kozala te ke mela mai okitisa motema tika biloko wana pardon nayebisi nalobi nga na boyi toyebisa aza ndeko no mais nalingi te se ndenge ozoloba nde na kati ya zamba wana yo yebi na minute oyo siko tension ndenge ozala ndenge nini aza ndeko te nangwana ezalaka te nga nalingi bote nga nalingi soki avant opanza sango wana nga kutu nano oyebisi nga te babengani bana mpona minerval mais ndeko no oso olobi te kosalaka bongo te mama zala kaka mbongo mpe ezalaka nango te moto azalaka nango ya mingi kolekeza te tinda kaka eza bala ndeko tinda me nakotinda oso natinda te nazopesa ngai nde mposa nanga ezali nalingi yo ozala lese kokaba mobali na yo te kozala na susi te bozala efase makambo wana yo nde ozotya moni ozoresone yango mingi ozokanisa yango oya kozwa estoma olobilobi ekomi tension alebandi kolokolo bamaladi ya mike na nzoto likolo ya susi mosusu bosutuka ye babengani kaka ye manuela kende kaka otindela mbongo bakende place wana koloko ozobengana ngai na ndako na yo ngai nayebeli oyo boye te jalousie mobali na yo epa na ngai te jalousie mobali na yo tie epane ngai naza na nga semeki yo ozotie epa na nga bondengini jalousie na yo eza mabe bon nga mpe naza presse nazokende mpona eza na rendez-vous na mame Génie Lokwa oyo bon mpona azotinda biloko moko boye epa na ye na Allemagne comme ça nakei naza na baso nasisi bacourse naza nango na kotinda Manuela yo tinde pardon tinda ye tinda ayoka mbongo oyo ya grand frère na ngai eza ya grand frère ya yo mpe yo nde olukaka nde biso baproblème Allô? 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 Allô, allô? Wana nani? Yo nani? Naza kutuna yo nani? Ngape natuni yo nani? Uza kutuna nani? Yo uyibi portable wana? Uza muyibi? Yo bengi bat, okuti bayambi yo. Ba otuno yo nani? Oza otuna ngaso na yibi. Yo so na moyibi okasi batono so ba miyibi. Mais c'est quoi ça au juste? Hein? Di kwedi azali wana? Yo nani na otuno? Uzaye poli. E poli le yo mako male dike. Ko saka na ngata tina niveau wana yo dinga te. So ku zala ka ndena. Allô? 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 Wana nani? Bonjour. Bonjour. Wana nani? Yo nani papa? Mbesi la papa manga sana so. Kwa sababu kufinga kuna nani? Allô, na lobi nani? Yo nani papa? Nazali na mpusa ya kwedi. Na yebise nani? Na yebise ki nani azali? Bisa ye bukilo na ye muntaza na mpusa na ye. Bokilo na ye nani? Nani bokilo? Na tukalombo chikudi. Boni boyo, ko boni ba dérangement boyo. Utako ko fana ndaku na ite kama makelele. Bokilo ni. Oh, potika pe ko dia pe mate. Likamuni. Ona na moto tina site ne na place ne ya report. Nani akendo sema kwa jimbo? Yo ibini kwa dia zwimbo mwana. Kuri ngoma pesa na report point. Luka numéro ndeko na yo. Bengila kweli kuna. Ko benga kesu na telefone te. Kwa vanda kama. Boni boyo ko. Toi, c'est qui? Hein? Ko benga ka ete. Nani wana pe bien arrêté. Allô? C'est qui? Allô? Allô? Oui, allô? Kwedi. Ah, bonjour monsieur Chikoudi. Ah, merci beaucoup. Yo okumi kusala ba black anangai. Ngana binga de muntu mususu finga ngana téléphone. Alors na machine va finga mama wata bala afinga ngana téléphone, c'est ça? Fingioté après j'étais dans la douche. Donc kana se yabana. Ulingo na feli susute. Ulukupumbuka ndaku kuma susu ya ba bienvenue ulona ka susu na ndaka te ukima utikibana baza ku souffrir na machine yo mais qui t'a dit ça? Ah. Merci papa. Vous avez musique et tu parles de moi. Vous êtes irresponsable. Irresponsable. Quoi? Allô, attendez. Allô? Oui, attends. Attends, 2 minutes. Allô, mais ça moi sinon téléphone bof. On les a pas bêtise. Mais qu'est-ce qu'il y a en fait? Bof, qu'est-ce qu'il y a bof? Pas sur mona.
Quoi? Tant vous avez moniteur, vous avez que ça va. Il vient passer, n'a pas tu idée. Alexandre, comment avec Bacon, il continue à voir ministre, vous bien, hein? Et puis, bon, on a défait pas d'ailleurs, la zone, c'est la même bon d'ailleurs, avec intérêt. Qu'est-ce qu'il y a? Au niveau, on va en parler. Tu vas tuer laisser là-bas de là-dedans. Et quoi? Allô? Allô? Vous avez qu'à laisser les pauses au moins la pause. Hein? C'est moi, c'est un bon kilo. Bon. Bon kilo. Laissez-moi lui donner les réponses. Ah, mais ça a une place, non, il y a un repos. Non, on tient ma quille de beauté. On tient là le belayer, parce que on tient ma quille était. Si c'est bon, c'est comporté. Elle n'est pas repos, elle n'est pas repos. Elle n'est pas sango, elle n'est pas repos. Jamais cocotte. Tu es un beau frère, moi. Il m'était dit responsable. Non, on est en train de me on va n'a pas fois là. Bon. On a nous solo. Merci d'abord na Jimmy on a fait ça qui m'a. Ah vous avez quoi qui m'a été bof. L'autre guitare était bof. Ah c'est vrai. Mais vous sommes là comme ça. Et puis minga vraiment pantalon. On a 15 ans. Et la péringa ba chéri to bana que no bina musique ya kala na mange. Chéri a ni. Bana la tabarango eta. Non, on veut pas nous sortir. Merci. Monsieur Diaké. On est en papa mon bar na biso na noviette. Faut y aller à tes papa. Ça va, vous savez ça nous merci. Toujours l'un de là. Faut y apprendre na repos. Faut sentir tendresse na ba côté nyos. Le côté bokilo al. Tendresse c'est ça. Faut le côté moi sinon tendresse c'est ça. Viens bébé, viens manger. Notre coucou. Notre pigeon voyageur. Viens notre pigeon voyageur. Ngai boli mabasi na ba maruba na ba mote. So moni na robi maruba wa ne toucher yo. Olimbisi mais ça carte tendresse. Viens notre pigeon voyageur. On dit pas comme ça, je suis pas voyageur, je suis sédentaire. Eh voilà robi ma bien. Ah, viens notre pigeon ainsi. Bof. La zoya. Yaka mbolo kona pisa zo masasi. Porque não precisa moustache indero ba. Pacho Muluba, le silence d'or. Je le mboa, Barumbu et Koyate. Bébé, on commis vraiment contre Molema. Ah, Nzambe asalaka te ngungi mpo moto asalaka mabe. Volonté na ye moko po vraiment ngungi apart koswa moto ntina na ye nini soki ntango mosusu okutani na moto na nzela ayebi koloba français te koseka nano ye te ntango mosusu aza danger na calcul evala malako de Londres Carlos Salumu le super mec Deo Mkusu Isalume Banda l'intérêt général des Bosso Matadi en avant With the mall. You la bolsa mon grosso. Michuri. Francis Kalongo, Kito et pour la top mélodie. Tabezali? Salila ngai 3 morceaux ya tap. Sana. Chama tumulo. Obi tabana bino na longwa kamusika pona kwa kolukango. Ad fundum chez Denise Yogo. Faut ça bon continuer toujours comme ça la tababo. Tu vois, plus au bateau.
tokoti vi akolia ntabasika po kolia yango nako Panga ezali? Panga ezali 5 francs. Panga yana kwa. Chambungwa, pilipili, barubino konakunari ukututo utumba meme toko okutumba tava sune tindiyo yakakabie oh sasa ezobe ndene oh yo tomona kazi na yo to mutu moko ya famille na ah sasa osomba tava esomba tava oyo omoni nga na gérante ezali ya kusana nga sasa mo établissement na ye atinga na za gérante na ye mpo soki oza gérant quand même fozala propre yo ozoteka ntaba te tozoteka te na gérante donc nga azali sikoyo kote kutwa mbongo nga moninga kuti nazuna mwa bacour ya france apesi yo deja tabango yango wana ake kochauffe yo ofute te so mpo na nga nde ofute te mais lokola lelo mpeti mutazo teka papa esali combien tabango mais yo mpenza okufute te mais bili na mutuka bato bakomibi nakonga na bensolo okoma sofe bon mpona nga mpe ofute te bopesanga ntabana kwanga oyo etikali mon frère ozwa ata transport eza poisson d'avril poisson d'avril tala dati ya lelo oyebi dati ya lelo te balungi mbongo ntaba oyo ekutikana nga na kaba te zwa tout justement oyebi basede moko opimelaka nga na brazzaville basede moko opimelaka direct oh sat gospel bon oyo à Londres au gospel na vision basheri moko nazalaki kutambata ngo na braza wala opimelaka ngai ezaki yanga te naza kobeta yango butu na mo edi tina palide naoki nzambe ya kusemba mbongo oyo nakukama ndenge ezokama pa na kokitisa ngo mona na koyiba te voiture na ngai moto nakoma ambianceur mon frère vi na ngai ekoma mosika bakikole utumba opena ukaba na magasin ya bamituko penda kupea mbongo bapesa non tu vois natina mbongo na poto na Londres basombeli nga yango atindeli ukoma kutala bambongo bon frère aza na mbongo tu vois mais ubunga na bonga bozomona ngai te sasa likoma na mbongo ya na bamusicien ebele baza koya ya soki olandi balbum to ezobima mikolo koyoka ngai gasi ozoyoka mikolo kila mogroso c'est moi ozomona te ata bazobina yango bazotia elongi na ngai masere kila mogroso sasa masere epesanga suti sala tabamba oyebi ngai oza monina na ngai sasa le masere nakoyebi so vi wana oyo yori nkulanda lelo nzambe ari mbongo te fo kuzaka nzambe ozomona ntango ozokanda banzira ya kusimba pa uzwa mbongo ebere okoma na osomba bamituka nayeba yango vi wana ezabele marembe arembe kaboye bino bokasakasa moto azwi asimbikisi mais soki eza krisi te eza peti yango nzambe alobi moto akolianga motoki na ye me nga nzambe asalinga grâce quand même nazolia na motoki ya bon frère so autovanda biso tozovanda na gombe na vie bon ndauria kaka utikela nga adresse mpo ngapi ata ndere na otsumba mutuka nakoya kolakso mais oui na vie tuyaka utika mutu te tuyaka utika papa asala mbango po totsumba mpe bamituka
Sasa. Betul na ibu cakap ibu tu apa tambongo. O mankanga bori apa di pete moto. Oh, fais gaffe. Na moto na ote. Quoi? Na moto na ote nazali patron. Respectez ngai. Parce que namoni ba manquement comme oya jusqu'à ce que au monde nga moko mosusu. Na réunion moko boyo yo benga ngamo. Pesa na ba konga. Charge ko. Adam Kili. Benga moto par rapport à quoi? Tinde obengi nga moto jusqu'à ce que moto boza ne teni moko akobenga nga. Fais gaffe là. La présence tout ça, tout ça partout. Tout rien n'est c'est comme mais le comment la moto. Merci beaucoup. Akabeli ombongo na sombi tabako na mbongo oligoza na sina. Ça c'est quoi? Ça moi ben dire ça car quoi moto non tout me reconnaître. Ça on a besoin mon salaire et on le bin azor comme ça. Je vais te donner du travail. C'est ça. Moto va vous cabrer ça vous. Sasa mutuzuri ese kama kona za utunga petit lelo koma mutuka ngaza moto petit mais nous sommes des animaux tous arrivent à tout un jour merci nous sommes des animaux tous à tout pour le dérangement le camboute merci petit là tout na suite la vie na obeta ndeyo songa na kuimba wote na obeta ndeyo tika kufuela ngai na kaptiwa tika kufuela ngai Yes, sir. Nai, go, fai uma cima voltando. Ah? Bom, fai no tigo, muito bom com cota eu que nesse, mas não dá o peso ao fundo. Pango, e ponenga pa ya vwana. Agora vamos no courage, te comida nengwana, bakaduli ni pesa kenda, uno te kenda asuti. Ah? Je ne sais pas si tu as dit que tu as moi autour de faut bien répéter. Kalambanga. Dis. Ozo monanga pana ozo talanga na se nde okumukuru nanga. Mais comment ozo le balubana? O le même ko isili sont fini. Ozo condamné toi. Oui, ya na bi mabe. Na ebi ke bi marathon ozo bi mate. Tozano tozofa no biso mbale. Ozo bi mate. Na jogi kide yo kondo teka kwabi utinda ngate. Uteka nanga ukomo kutona hapani. Bon. Problème ezabu. Nga na change makambo. Na kondo kutumba suta bate. Na change makambo fana zwa na vifa na zwa. Nasabi lembo kuzwanga. Nasabi lembo kuzwa mutambongo. Nasabi lembo kuzwa mbongo na muna ngupambate. Parce que batu mtutu yungana zaka na bangu kutambura kudia na bangu prato. Nazo kusunga bango. Nazo silisa bango bapati na bango maladi nazo kabila. Mais lelo nuzu mona batu mtutu bakomu utambura na bamituka. Menga nazo tika la boyi. Nazo kukusa na liboma na ukauka na moto wana nazo tumba babiloko. Soko ipeti nga toma. Ba moto wana soko ipeti nga toma. Toto na beri tubori. Ba tomate. Yangu wana ngai nazo decide ke fona zwa na vie. Fona bunga. Soko ngana bungite. Wana ngana uzana mukiri.
to muto apete nga posa ya mbongo ndakuza uzomona iza pamba te uzokomona na komi suicide tokutanaki na salsal nga salsal tozakini na baza kuna na Congo nga tozomona pasi na ilongo tuye awa na sasa salsal tozakini sute mais nazo yibi so na yo kukuta na salsal ya kuma na mtuka mais non kusompa nani salsal ya kuma na mtuka salsal ya pete nga mbongo pe salsal ya zo kukitisa ngai pa nini ya bunga na bungu te non kuso na kuzani hein et lukuzu kamsanga mukirango ya nzambe komi kwa na justice bato bakonda bato kuzwa mbongo biso bato ngai ngambeze boyi nazuku nazali pe courageuse nazuku saba courage nyozo tu nazuku zwate sali atarke soka teremi ukumana ya teremi tu me adobi marikula nefu agomba marikula mbandi metala yelelu mwari bumpi akumpe sueri di bokutani maboye pe monye na opusa ka basimbisi yo bachentina simbisi yo oya bota ndo zulu babongo na kukukatera yo langage ya biente oyuki fangana zwa na kumi na kile fana sala igreja na kusala igreja bandimi batu bakomba ulikuwa bazuba na ukandaka boy ali na profeti pa na mutu bandimi abuya na igreja butia mabunzi bautia na sumbe mtu bandimi busombe ya pastor ya bino mutuka bausoma mtu ti oyepya kumana ngai na mutuka o saizi mama lo ba mofo o zino makanzi no o étudiant on a o fait l'église na lubizamba ngazuri yate nazuri yate nazulala te nazutansi na ton ya kutala boy pongi zu yate pwana ndanga na mona salsa faut tala pena bisika to fala na milieu to zalelia po ba peso to mungu apamba eza likambo ale église no sa wote mabonza ya tika bakanzi zo zo tika biloko église obi ba tesi biloko no tanga comment on va se nganga so kinani ngo ba bule église na koma nani atanga ngoko tala ve obi nga juste na fandi yako ba otuna lukunga ba yawa ba beta bale ba oluka mtasala mo ba puto na koma nganga simbongo yunga zuluka banganga batwa kambongo zamba di mbeti kopo mbwa shozi di yo ya kambongo la tête tourne autour du soleil umandeni bon arubi boy kidewa na yo ujwe ngala zanganga uzwango eza idera yi banga bazambo basima mbongo ndeni basima ka mbongo mutu ayeo maladi yo salika mwa mais peut-être zotina na kumanga ngana zaria tana na kidiba korote babule ata ile ko tena kusala pe aje to luka te ba maki to luki bilamba ba nindo saliango ta jour nous allait te ba chez mo ba uti kunga kuna ba ye ba ta jouer ba beta bale ba comme ça ba ba poto sans armes et bon kideno Isabelle tout ça boy c'est quoi il faut toujours ribaya ubi ba papi komi tubambi koto nyonso ngana kuma nganga kasi yuki kasi ngo ikutimba esprit nan esprit faut izala ya ngana zaba masala ngana ko sala na publier partout boya ya so deux fois té mais so ko petit ruko mamani ruko ba ukanganga soko ba yitsuko na moto no tande so ina moto ko saka mo biti sitati ko foto ruka mutu ma atolo ube soko ba yene ngakanga na zuko ndar susu neti epane za makambo to luka moye tu poto bongisa mais o sala kinganga bula église longo obe fona sa les rations banganga ozoyuka kuzazana bango minga na to yeba mayele na ba nda bango ba lupa kana zuka ngona mtu sa bongo awa esimba tara awa na oi milo tunganga zati vraiment ça que demande bon petit na sans plus tarder Esimba, là il va se faire, tu as raison.
Bon, ça va, merci beaucoup. Ils ont quitté moi, il y avait eu pêché. Pourquoi il y a pêché qui déwane? Yo kuma na nini? Na quoi? Hein? Vous avez bande quoi Sibérie? Mkonda bazom. Na ngambo na bi. Ah? On de quoi ba Sibérie za puto. Na yebi. Kuma yipsa leke na bango, hein? Ya mwasi na pourquoi bongwa. Kasi ya fufuma zawana fallait mama tembe déjà pour seulement likumboka likabo. Chacun pour tous Dieu pour soi. Mutari sandona. Hein? Kuma pas moi yipsa ye. OK. C'est bon. Avion ekwena mabele bato bakufi na boyo zala survivant na vivre na bastake na prefere na limwe lomona lamo lelo oyo tokutani tomonani nzoka azalaka boye lekito ya moto nani kuna yango moko aza te Kota. Yo. Ogmel wa. Yo sana. Yo tala papa. Papa wa. Papa ngai. Mama matinzi. Ya kolokanga. Mane utala. Okumbuka kisi na ndako nanga. Ebiso mbala suka na ebiso mbala suko nyeta makona kati ndako tala yi akweli ntoki bo ansorceler bo envoûter akomi sous kitoko te mbongo ezala kita ngana zuye na récupérer na bongisi obandi suko zonga po envoûter sous des efforts abiba na mama nazo tinda o kebaka na wewe na bibi baleka tala yi suko ba kosela akweli mbala suka Manuela, ce qui a mis. Ah. Quand on a un jour, on a beaucoup de papa. On a allé à droite. Ayuka papa. Il y a papa na yango. On a mis cousin de yango. O comité a aidé à son la pongité. A cotina tina mal. Yo, kara parti kuna. Avanda ki azali mwana yanzam. Zakazali mwana ya motolo kolanga. Para msuba zamba. Ni kama yo sukate. Oui, likambo yo. Oli ngwenje ba likambo ba la lingwenje ba emba. No alongo pe ba mama ni kyota kika. Bonjour mama, bonjour mama. O kintindo kite yo. Isabella. Nda. Nda. Hakuna bana kushiba. Shimba te. Allô, c'est un peu grave. Et chi, matin. Anzambe. Donc, il y a quand de maman. Et on est demandé à Kazumi à matin de Eh, tata moi tabana. Tata moi. Deniko. Jesus. Il a quand la bakanda, il a quand la makamuna yo. Oh. Kasi yo la reine ndanda ko wa. Zela zelo no bien. Donc yo. O mena non. Na bino ya ko fana ngane bisone makamanga na yelio. O ko zonga bialte. Ngane bisone makamba biera. Ya ko fana ne bisone makamna. Yo de la reine. C'est ça ngaka na sala kama kambu bandi kone. Mais changer. So ozoma makambo zero mais changer. Sika makambo yaka. Na sali ni tata mwasi. Ikamuni ni lobano ni so. Yo na. Yo zanani. Boni komiro. Oni le expliquer oni. Yo ebandi ndenge nini? Na lobia yebisanga na. Mobali wana ozotira mapikabo. Tanga balati yo yebisaka balati. Yebisaka sana 15 ans. Lobana ngati. Tomo tozungira kali kambu moko mbali beli ni konyo so po na seli ni lobana ngala seli nini.
ebandi ndenge nini mwana ya bolia ya koluka papa na ye yo loba na yeke oyedi na kodite elo ne la bisika ya mwana kodite exemple na mwana mbanda zaka mwana mbanda tete mosipa na ndengo yebelinga vraiment na ebelio na motema mabe na ebelio so kulukela makambo pa kodi bande mwana yeka ameliti na pesa kuna $20 mwana kikoloba biblio ko ngala benga na mwana tane te pona nini intérêt nini na zango makati bana wana ngomna kokabula kodi na bana na na ebi bana na ngai okina biso na ebi bana na ngai bakoni ko kosa te oboke zula obenga ni mwana kata voiture oyebiango et puis baye awozu boya mwana papa na bango yo nani boni komilo tata mosolingano kangati ngene bolingano ngati nana mona mukeme yano alingine ngai mais eza ko inventer makambo te pour créer nga ba problème ngala problème na ote tata mwasi nini mais soki oyebi kenga na ninga kote oyebi peke yoza mwana muke luka mbala age na ote luka mbala age na ote boni komilo tikele nga yaya asa okirusa ko tourmenter foyer ba yo nani pe ukosa makambo donc soko zuluba ozo frater ngaye nazali penza boye bana wana na sale bango boye bana wapi oyo okosela makambo yaya boti bango bato baba bakolisi bango bakosa kate bayiba kate ale lelo pano bakomi yibi bakomi bandoki ba ko bakelo kisi yebi boli babana ndenge nina mbali wana po lelo ya kolinga na age nozo basoni te kaka tata wana asiasa tata na yo tala age ya sana utala mwasi ne tala yo usoka soni timiro boni boko sali la pe age tala pe makanisi luni olongeka ipano ba yeza mkono boya yi soni na bisunga na kuboma libala wana ne so na ozota temena nga makele za ngate so yenda c'est quoi qu'est-ce qui se passe hein qu'est-ce nini kasimambo yozo lukati ozo ningeza ça va chérie nini problème nini Kan goyo so vai kai falu ba mabe puna ngalo no na sara na leki no na respecta ga me no respecta ga te puna osale leki nangale ko bala yayo yanga tali ote tali ngai poza olobe osale leki nangale lega bala ga yaya bokindi ka so nde ko bokindi to yundi kudu bima kene nanda kote bima kene pa osuka so ngolo we pale nga ko pinga nga na ko bitono so na mela na ko biso ba di bala o na ko biso ba puna ni utala ngate una o pinga Sia, eu nini? Olobi mingi ya oyo chama kera. Mano, ba meliti ba ke. Tu vai oya ngala na bengani ba. Hein? Oui, ça va. Ni ba kera yo ça. Ngala mzeto sola adi mamba safari. Ende kuna no mati. Ozomona, ona ningate. Problème za nini, le belanga za mosilanga. So yonga ko dans ta famille. Kasona. So c'est la balle ko dans ta famille. Mambo za ngana yo. Eza yete. Atikela pesa biso temps. Ça la discipline, c'est ma maison d'abord. Famille zape. Ça la respect la moi c'est même ça za leki do yo. Ça la respect na ye quand même. Ouais, on se les aider oui. Comme singa ya. D'accord, monsieur Oté. Ça là bon. Omoni ndoko na porte kuna te. Omoni ndoko te. Na invité ça ni bon na tama miso. Omoni ndoko bono pas. Bono ko na sala ngani. Benga eti. Benga e benga. Oyo ko na te oyelinga inde. Le ba ma. Ayi mbali yake ndo mama ndoko ni nani. Abenga ko na. Qu'est-ce qu'il y a à voir ndoko na ipola ndo bakamna yi. Dis-moi makambo yeli, c'est tout. Kasi mona lobi te to so la biso mbali, pas déplacer. Mamza ya famille za famille. Bon boko. C'est beaucoup. On boucler ndoko te oza kaka ko. Yo so te menanga. Ko te menanga tenga na za lo lendo na so motro. Oyebi yo kutu foli gangai po yo fana na ndako. Umona makambango. Ozona makambango. So na lobi ngana lobate. Yo be ba wala yo na sema ke. Yeah. Ngaya ilo na ile awa. Mwasi wa covid na yote ya sana age yote ya. Tana no jipo ya lati vraiment. Ozoma normal. Et puis ngana kutani na mwana me Manuela. Aben ozo ni mate, okondi mate. Yo pe da ba wiki. Nandi mate abenga ni mwana. Ngana ye awa bon vraiment est-ce que ya zana nduleki na nganga so na zuru bana. Mais yo so ye oui ezenda kulaye. Doit de malembe oyo so resi biona malembe ugaga ile pour ami. Il faut na ganga ça. Moi parce que ça mbali da moi c'est pour ça moi c'est obi Abraham na ça Abraham c'est quoi ezande yo mama Abraham. Moi si faza la leki ya mubali, c'est comme ça dans la vie. Moi ça mukolo mubali de. Ngai lo na lingi.
toluka na yaya mwasi oyo nga nalingi te ye fo boya libala balekufa eloka nalingi yango Petit même ali les atinana. Donne-moi un verre de bière. nga makambo bondi yango ne eloka nazolinga te nde yango ne ezosala Donc, tant que tu c'est pas ce que tu raisonnes, ce que tu dis. Est-ce que vous êtes parce que tant que la même chose de la femme de tant que c'est pas toi qui ouais. Oh, il logo est fan jawa. Akukana tana bolité. Akukana bolité, bolé wat. Hein? Le goût et les couleurs se discutent. Ngana lobi boy. Même si on dit ça. Vous posez ngate petite sœur nanga. Vous allez qui nangali ya musika. Oya kopiana ordre sur des amours. Tu vois non côté là. Je n'ai pas besoin d'aller sur de quelqu'un d'autre. Et encore de ma petite sœur. Donc ce qu'on ngani là au bolingo nanga ko tate. Ngana kotite hein. Les ama bolingo nanga yi ni na bien bolingo ni na ngi. Ndé bolingo mbaye na yo, je ne peux pas venir dire boya mbaye na yo de quel droit? Tala, nana lobi boko. So ni to kala yo nanga moi sauter. So ka moi so ba famille. Nana zo madame donc il vient seulement dans ma maison c'est pour me dire que boya moi nga boya ndako boya mbaye no mbara. Est-ce que tala la télé open ça moi ça libala. Ndenga télé mi wana ndenga la tuma. Moi ça libala. Na ajira. Les mode te. Ngana lobi ka boya suki kaka yo ni moi so. Et puis le ko ya yo ko ta famille na so ka bola gaina yo. Ça va ça na makasi. Akabolo albi na boya yo. Ça na makasi. Ça na makasi. Est-ce que alobi na yo que gana boya yo bon quoi kabola yo nana quoi kabola famille bon siko on a zo ba zo ngate la seni aso déranger ce point pour so la bien te madame ya to saka ka watande loko nga na kotika ka leki no ba changer ka te boli ya pitala basi boli ya ba basi bande bona bino mibali mama boyite quand même hein Mama kamba donc on a daté ça c'est test chez lui tala viens Mama kamba faut ne déchirer qui au pire Nicole, d'accord. Nicole. Ngai ngasuk na yeye wa. Alors, ce soir là. Tout des autres. Ma passion. Ma passion. No tika kina ndako mwana zote msaye mwana ngolomba mama tata tibichi nabia kima ibo mwana kaimu kisala moizala na sai na hivi on ça va signer OK combien la faire Noko. Oh, comme je le. Ngai na yaki lubi. Ah bon? Na yaki na fion yo. Ya kuna ngai. Ah, mais na ebite ke yo so comme. Pour ça demande. Ça na kuanda te. Coupe. Action. Nous pesa na kabatolite. Kwedi ya kiminda kwa. Bana minerval mpashi. Boli azaku mona mpashi. Kudiana ingesi penza noza kukula kaka buipe no kumba bibali binene buyo noza kusala kaka babonzo yo mwashina mpoto akumi na milo mwana ya mke akimindaka et pourtant milo wana akumi azali nanu nduku ya Laurent Samba
fugitif noir na Londres. Mobali ya Kati Bobozo. Na sécurité. Noko au fan na to farate. Ils empachi. Noko na lo banayo que bison ngai na éducation na zwa na mila mabete. Kwedi to meseni na ye to travail faire na business ning to. Parce que comme pour na ce problème so ezali pour ngai tu me l'étais là to solo li to suis compromis mais c'est pour ton beau-frère là Kwedi ngara zo sala nyonso ba conseil na mais afuta kate yo Faustin Muyamba upesa ye conseil vandi bien na machine ye bongo conseil upesa ye mais je ne comprends pas tout moi bambongo ya mike nous akuzwa iza kama sanga bambongo na na utikuluka yo na ndaka na kutiote ya na bandio non pas jusque là. Mbongo moke ezate mbongo mingi ezate moto na moto azozwa na ndenge azozwa nazosala mosala na ngai nzambe azopambola ngai na ndenge azopambola ngai mbongo moke ezate parce que ngai nazozwa oya ngai nazokolesa libota ngai te et puis ngai nalinga moto matela ngai te soko yaki pour la première Kwedi alors là tu attends je vais l'appeler aya wa bosolo là ce que ça pour la minimiser pardon na lingi binga ye pamba te chimilai na tinda mbongo foni chimilai na tinda mbongo na komi desi vous avez irresponsable ba irresponsable ngai bini ba bon moi je dois appeler l'ambulance zila na benga ye yo binga ye ngabe na binga général allô dis Kwedi dis mon général. Di viens vite hein, nazé pas maman falaye na lemba yaka noko na yo alingi ko noko beau frère badani noko amas na yo beau frère na yo. Viens vite agressé chez maman falaye. Mais c'est bien lui, il vient d'entrer ici Yewana Louis. Dia so gangela ngai azo finga nganga sakana ngai ou bien na sala ndenge na sala kawana usebela nango. Maman falaye agressé ngai tezari ninga ya Kwedi lokuna na pesi rapport. Problème c'est le problème vieux dos. On dit à tout de suite, ça nous parle. Oui, à tout de suite, Tinda Bajipa. Attention, moi je suis ancien boxeur, bien formé na mamba chiko. Oui, biso que zala kisika ya mama te na beti. So zala kisika mama wa te na beti. Tobi malibanda. Tobi malibanda te shibu malibanda, kubima, tobi malibanda, tu la non, tu vas toquer. Non. On va tout le monde. Non. Nanzo tate. Quel malibanda. Hey, betu quoi da teta? Est-ce que Nazuki? Betu quoi da teta? Nous allons traiter ça ici. Un coup de tête à Betu. Tu veux battre la police? Tu veux battre avec moi? Quoi la tête? Combien agressé? Combien rwandais? Ou agressé ngai? Mon frère, viens. Je suis agressé, Kodi. M'a agressé na camarade na yo. Abetinga quoi la tête? Ah. Abetinga quoi la tête? Non, qu'est-ce qui se passe? Il m'a agressé, abetinga quoi la tête? Bolinogo. Ça va? Ça ne va pas. Mon cher quoi? Ça ne va pas non. Mais c'est quoi? Je t'ai salué au Gango. Na lo bien. Yo vous allez kibanga. Chaussette itobuka. Na zimbongo na pesio. Lelo suivi. Ukimindaka. Utikindi kunanga na mpashi na bana minerval ngana futa. Irresponsable. Muyibi. Et tu m'as appelé pour ça? Mais oui. Mais oye pas na kusoma nango bebe yo gangela nga. Naza mwana yote.
Na ba les mecs na yo sur nièce na yo. Hein? Et puis beaucoup de ça j'étais remboursé. Copé ça court na ba na ils allaient sous-monter à venir à demain. Vous avez fait un moniteur donc yo contact classe et moi de faire un moniteur. Tu es sorti malamo la quoi. Na kota kalasa te na likio na mbongo na pesa yo mbongo lelo kumi muntu. Comme na kubu pesa pe muninga na yo telemia wa. Betinga kuda teta imagresse. Teta là. Non mon frère, pardon. Non, on a pas ces réponses. Non, toi tu là na ba mi amitié na biso za bien. OK. Zoye boké. Non, attends, ah wa ba soit na kate ba justement. Ezali na éducation moko ya bizarre ya bato ya timu la zamba na ebité sur boni so heureusement que boni so ndenge wa te. Non, ba nous so ba kene ke ko vraiment. Baza boité. Baza boilo ko la yete. Lui ça comportement besoin nango. Bon, yoka. Parce que bon parce que qui est capable de ça bon wana na parce que na bala nièce na yo et puis na zongi ça bon na yo. Ça veut pas dire la esclave na yo pour gagner le rawa. Hein? Qui te dit moi ici responsable? Je suis tous mes enfants, ils ont terminé les études. Ils ont gagné la pas et puis à cas de gagner la patate. Oui, vous avez menacé camarade Nanga. C'est pas lui, c'est moi qui ai marié ta fille, qui a épousé ta nièce. Azaniès, c'est ma petite sœur. C'est ta petite sœur. Vous avez dit que vous avez dit banda. Oh, c'est rien ça. Du porodo, du kotata, fioula. Ils ont dit banda. Nous avons ma chimbamba. Tala. Voiture ressemble à la voiture. Moutounem ressemble à la voiture. La même chose dans Mbongo. Moutounem c'est la Mbongo. C'est pas l'argent qui fait l'homme. Ça va bien? Non, il faut pas qu'il exagère en fait. Non. Tout à l'heure, d'accord. Il parle de sa soeur. Il y a la base. Alors, tu Kapinga, Chibambe, Marie-Jeanne, Kalal, Mwadi, Mbombo, Mouchouamba, Kabedi. Alors, moi j'en ai deux et comme problème. Nous en avons quoi? Vous en avez bon temps. Muninga na kaenda na banka akuzoelo nini? Soko tumwa ilo ya pamba na banka. Ngana pesa yo ni nguzwa na banka. Alono la bana funa kofi na pesa yo mbongo. Nous en avons bon temps. Talaveri. Alobi alono mon frère. C'est comme tu passes alono. Je comprends que yes au niveau est très bas. Français très bas yani français. Nous en avons bon temps talaveri ka ukimulange ka. Nous en avons pas. Allez longwa. Na poto quel aucun la base na yo quel la son na zana droit j'ai pas ya belle la base na bite base na mai yo na bete yo alors non yaka ko yaka na bete yo na le tio yaka nina kunyata yo nina kufina yo nina kupanza yo nina oh il a des nerfs ma client votre ballon c'est caillé. Mais c'est un comédien. Non, on a un comédien. Non. Hein? C'est l'homme de ma femme, c'est pas son nom, c'est son frère. C'est le moment d'année à ça à théâtre. Je sais pas, peut-être qu'il jouait dans l'école du quartier. Non, c'est tout, vraiment c'est houleux. Tu sais qu'il a des scénarios impossibles. Tu sais qu'il a des scénarios impossibles. C'est vrai. Oh, il faut voir Néné Angela Rabas, l'agent de ses femmes. Hé, moi dis. Il jette l'argent, il ne donne pas comme ça, espèce de boire. C'est un type sans manière. Donc il n'a pas de respect, n'importe où il t'engueule. Mais le bonheur, c'est comme il manque un comportement. On amène d'abord un verre. Toi, si tu m'accueilles comme ça, comme cet oncle-là qui est chavifié, il y a une tête brûlée. Quand on commence par me séduire, un verre quand même. Moi, je ne peux pas t'agresser, mon frère. Non, ce type-là, il a une tête brûlée grave. Et je le supporte difficilement. C'est un endroit où je ne peux que faire un effort pour me rabaisser à un niveau pour que tout soit bien. Sinon, c'est difficile. Ceux qui voient d'abord son argent, ses voitures et les restes après. Bien sûr, mais. Les voitures de son bar. Alors que monte la voiture. Fifi. Ça, nous qui dit tout. Monte la voiture et puis jamais bonjour. Ça va? Oui, ça va. C'est moi. Ah bon? Qu'est-ce qu'il y a de bon là-bas? Qu'est-ce qu'on a fait comme plat du jour? Il y a de. J'aime les sols. Les poissons salés. J'aime les sols. Il n'y a pas de Yana. Tout est là. Baleine aussi, ça. Tout est là. Ça, j'aime pas. Bon, on va faire ça. Ok, tu me fais un plat de sol, de frites. Ah bon, ça va? Ok.
Un peu de légumes verts, ça va. Hein? Ok, tout est là, on va préparer. Français, ma fille. Elle est mignonne. Elle est mignonne, mais comme Nazo, elle est mignonne, mais ma campagne de finger d'anga, elle est mignonne. Là, mon frère, non. On peut apprécier une femme, une personne physique, une créature de Dieu, on doit l'apprécier. Ta femme passait chez moi à la maison. Faut pas dire ça. Ouais, à l'Obinangaï, ils ont simbaté Nandaku, ils ont samé tout ça. On avance d'abord. Non, mon frère, tu as la banane de finger. Ce que vous avez dit, nous avons bétaillé, nous avons décomposé. Nous avons tout et pas. Sauvage, tu dois pas être agresseur comme les autres. Tu vois, ce qu'elle n'a pas dit, vous sentir. Pourquoi nous sommes Mais elle ne peut pas te dire ça parce que ça. Mais tu te rends compte que ma femme là, depuis la balle, jamais elle est sensible aux caresses. Enfin, je te le dis parce que tu es mon ami de tout le temps. Regarde la émission. La sensibilité de la caresse. Caresse, caca, oui. Oh, moi j'aime bien vivre ma vie, je sentir moi. Yes, aussi, eh, on y balade. Est-ce que balade pour la bichon? Et puis tu na vendre des bobos, na salon. Amati mutu dans la tina entre ses jambes, maman na na minga. Et puis qui t'emballe na mutu na pembe. Non, oui. Non, mais je te dis la vérité. Tongo etani yoka alamuki, tu te le pas voisine. Hein? Il y a le meeting là, dans ce là. Midi et bêti, moi je rentre. Écoute, na zone na vers 16h 17h. C'est depuis quand yo sala on l'a la veillée. Parce que na yebi au priarate bon que ne ba veiller mbala parce ayep singa ko ba OK veiller so que na veiller. Ouais. Non, dit. Ozo c'est gars, quand c'est la vérité, pour la côté là chaque fois. Non, mais là il faut s'arrêter les gars mon collègue. Ah mais les gâtés, c'est les qui là. Dans la bicho que veiller yo so que ne veiller. Bon, le bagage je vous salue. Oh. Notre soyons sérieux. Hein? Non, mais écoute, ça aussi. Si vous avez l'émission, moi, c'est donc sentiment. Moi, non, moi, c'est à moi, c'est. Ngai mobile nous donne quoi encadrer moi. Mais je l'encadre, il refuse. Ce qui a évité dans la période, yo kamata ye la kisa ye. Naza ko laksaye mon cher ami. Naza ko laksaye. Nabilege nga so zo nanda vers 16h 17h na na kutayo na charme. Yo kutaye akani kuta na to naza ko so na quoi. Maman Jeanne, yebisa il puta na to. Tu sais ce qu'elle fait? Zoigne, maman Antoine. Alors continue à causer hein. C'est mec qui est. Oui. Oh, ça n'y a pas de cadeau de l'autre côté. C'est pas là que. Non, pas là, pas là. Nini. Bien. Nini. Te, nasaki na ndako na kosala mwa misala. Yaya za. Ezewa, makambo seo tunanga. O tunanga yaya za, yo yebaka place yaya no azalaka te. Kasi mbai na wezi. Bona tuninga kafanda kawa na ulukiwa. Yo. Kamuzu sio na oloba. Yo zo kapapi mbai no mo yo moko. Ozo ni mateka za mbai no kwani. Kaka zalaka wate azalaka wate. Ce qu'on va la bimi est l'équipe qui a yo motebe baby. So azalaki yao, mais le kuti yao. No, ndima kande. Ozana ko ndima tende yo. Ozo ka bambali kaka boy boy. So yena masolo ya to solo masolo msusu. So ko zana bokoluka ya na yo luka kende ko luka place oyebi okuta ka yewa. 2 semaines yango est-ce qu'il y a comme ka? So ko ya ko luka ya na yo kende ko luka place oyebeli place azalaka. So ko zana masolo to solo masolo msusu. Nanga nazo comprendre yo te boli. Siko yo zoti nana ndoki wapi? Oba ya nani? Oyebi place azalaka te. Nana yebi na kuna mo. Moi sina yeyo. O pesa mo kongo. To solo nande masolo zana ngo tika biloko zana makamu. 2 semaines yango ya no azalaka. Nini? To solo masolo yo yeli mama pardon.
Oh, comme ça, ngaye. Bon, le gars n'a eu le gaye na tuni donc yaki solote. Le what? Azate. Nasa yebisi otu ngina lo basuni mama na lo bakal kamwa bala misa mini. Nabi azate. Yonde zuwa. Aya kapesu te. Kolo bablo wande wana te oyo pesa ngakana lo. Moi si. Donc vanda na yayo fani kala ndako mozoka fana ngati. Ah. Mama konjua reta. Papi na tsengina minese ko na okay kuna tiba papi na mesa na mwana muti. Papi ezaka wana. Yo obiloko no tshaka ndeli ko mesa. Mesa kama mesa place ya momo ba papi te. Hein? Yo on a la chambre mobile ole o tshaka bo ana jara on a place wana. Kene ota na chambre na tshanga ko. Maman plus faut ça aussi ça Minerva les quand tu banda be examen. Hein maman. On a lu kana ba papi. Mon bien va vous classe à moi na ba ventir. Yo no mbai no zo dongola ngana utu no zo dongola ngai. Yo nde okoya lisusu kolobela nga ba problème mususu na kati ya ndako. Banda kala mukolo mbala wana na pesa ki Minerva. Bando pesa ko pesa su mususu. Siko linga ke ko senga ngwe pana. Est-ce que yo senga ke mwana Minerva ba futi te? Bino ta bozo ka vina na série Bozo vina bino na série te bozo sala ba 20 points. Minerva bana bozo ki pété et puis au legato ya ko zwango. Ya ba mayo ya na ngamoko. Comment ça va chérie? Bon tambola te? Et pas na ngai lokola na tanga. Ya yo ngwe ya. Bo ya te? Hein? Maman. Ya. Ça les lignes yo beaucoup mina mo susu. Ngai ko tambola wana oyebi yo moko kaka ndartika la kape kaka wa. So pe na lobi a hote pa plete. Na fala mo kepi. Ya c'est là c'est bon. Boni. Mama no yete. Mama ye wa. Abenga le susu. Ali aposa moi mikolo bilo banyongo ba. Banyongo ba to afiti na kuna te tout ça. Bilo ko za boso so ke omoni mbo mo paya. Bosa ngi kisi. Bon ko humela ko ya umeli. Umeli na programme za ngana landae. Na ya ngana landae tous ensemble mais asali mikolo ndako ça va. Toi la biso bien problème exactement. Mais beaucoup me rappelle pas ngai. Boya ka kotala ngai. Ya za ya kala za la kate. Boni bana. Bana bazana bango. Manuel akuto abimisi koyo. Akei wa kuna ye. Oya mwasi akende pa koko na ye azate. Ya lokolo pe oye ngana sepeleza malamu. Et puis bo bando pesa na pe ba conseil bino na bino. C'est-à-dire ndeko na tout le monde a été des semaines bana ba venir na place Minerva les até bazana eloko kulia te mo sa ba soka vous malade yao nani mtaombe à l'hôpital charge nanda kozwa voilà 2 semaines azomona na te nakoki ko condamné ye mais tant soupe ba mama bino pe bobongisa bizali na bino parce que ngai nanda kusoki na problème na oyo ngai mwasi to yo kana kamalamu parce que so mo wala comme ko bima boye c'est que ya ça ne va pas na katanda ayaki nandako ayaki pananga lekaki abia za leste ya wana ndako tendre César na kati ndako te bon vraiment aza leste ya mwana zo ko bima tam so que prière ala na une église bon tam so ya mwana zo tamula na c'est ça ya mwana mama libala eza grâce naipsaka atande kuna ndako libala exact don ya nzambe il faut ko iba ko batela libala non na kuzoba le logo ya opesa nga rapport le rapport mais libala so ba rapport comme belé c'est pas bon c'est mec bon comme ça nga ndingo zo bandingi wana c'est vrai ndenge yo yebelinga vraiment nyoso yo lobi wana izanga ata lokola ndingo ni afandi ya o nyoso na bilo ane wana ya ko revolter nga alors botika nga na fanda na position na zana ngo na lingi na ba problème te ko dia sa ponyo ya yenzela akende kaka akende kufana yo pe ko muka ko masquer matique makambo zo sala oye bien très bien oye bien ngo c'est mec alors ba ngo na français ba ba dit qui veut noyer son chien la crise de rage alors moi qui zenga na rage te pendant que na yebi eloko mon côté comportement wana za yanga été alors le compte de poninzela na bino c'est pas ça ma chérie écoute-moi na lobana yo mobile no lingi yo. Mais je pensais que tam sous oyela nga ba makambo kwa bien mais oyo ko ko belanga wana izanga te mobile no lingi yo mingi wana pesa ko luki pesa na me révolter non écoute wana ezali et pour nous ça hein
parfait ya bien na kati na libala. Alors information mibale na yepona yepsayo nauti kosaba kursa madame ndenge na utaka kolobata na komia na lekaki na kana kite na leki quelque part na leki bon ndenge mkomsusu la kisainga esika mo to ndenge kama kama na bino bazo ezaka na bile no fona na mona soki ya solo azali awa na komi semeki na kuti mobali na yo kwedi effectivement aza quelque part aza ipa yo yebi wana pe aussi okende kuna il est sérieusement malade. Et quoi dit malade? Ada malade. Abelani. Azobela na kuti anali na sema koleza ko vimba. Na mine na zwa yena kene l'hôpital bon. Aswani singai. Aswani singai. To swani na ngai. Mais yo azo swani sayo mutu nyoso akomaka ko swani sayo. Bongo sikoyo ko ebisanga ngana ko sala. Moni koza malaria sele. Ngai soki na kei kuna kaka koswanisa soki na vangi na ndako kaka koswanisa outi koloba makambo ya inventer pona ngai belebele yo kasi soki na kei kuna ndela kei kolikuwa suba problème te ndeko nda aza wana kende kasi aza mobali na yo ma chérie ngai pona natale tamba ndenge balakinga pona makambo mbongo yo sala effort récupérer yo mobali na yo ngai nde pour le pire ko ya kaka yona moko na zana ye mwana mwasi abibisi yana ngai vema donc via yana ngezo beba kali kona mwasi ni wana mibali so ngana do bien ningo kira ngai pe ngana sala boy ningo kira ngate ziko tani pa comme la mwa malade azana hôpital nini azana hôpital te azana ndako et puis ba ke ba changer ka de côté ça makasi nizwa semeki na yo boko nozwa kwedi ya pardon so ngana ke kuna ngana ko bomma mwana mwasi wana na ko supporter po mama sona sakani na famille na biso ndenge lingi ata ndenge wana yo za wana tellement to kende ka biso mbali po so ngana kuna ngamoko yo ya lusu ko so ba problème ote oya koloba biloko wana ngana ndenge na zoboya ese yo pinza kuna na bomma mwana mwasi wana nazakana yeye wana moko telema to kende ponga so na ke kuna makambo kosela makambo wana eza malamu te semeki pardon na okende kuna te na ke kuna na komema ngambo kende zo yana na tika ko zela yo ngai nde mutu abapire kaka so na okende kuna na zo kende kaka po tamu susu pe makambo boya koloba maka ndenge mususu na zo kende me boye ba pe ngana zana mutema. C'est ça. C'est le problème exactement. Bon, ngana sala ba course mususu semeki bongo na kozonga na ndaku na kozonga na la suite. Ça va ya na wezela bino. Mama zo mama sari biso la famille. Nadine Kweso, Nadine à Londres à Tindembo. You pose au bim. Bon, mais sur le téléphone, hein, au bien levé dans la Michel Bidi à Londres, Caravana, Michel Bidi, à Tindamambo. Et Michel en a dit, il faut bien être. Ça me vient à moi, la grande soeur. Tu as pu la pibou. Mais la zoko. Docteur a pensé que tu m'as dit wana ya kinanda ko mais ya yesu timbongo izati c'est le fort tout temps ta maleme OK na te pas bolingo bolingo du temps tu as mis ça na malade na o zanda unanga kopola la bol mugami ni kesila to ndo kama nenda ko mbongo izati bon abattu tu n'as pas zong cité car mais bon ça non tu peux pas me laisser comme ça non quoi ça non quoi non quoi pas ufanda na etinga na kukanga makambo ko besa ba mikolo boete ko besa bana ba besa to batata minene boye mali
Tolo. Body. Ça ne va pas. Juste. Aïe. Ça ne va pas, moi, c'est quoi? Kakananda. Nzoto ezokokate zo nzoto ezokokate bamemi au hôpital bon ça ne va pas encore na kati ya ndako boyo fandi nazomotema bien te kotema mpasi moko ezolembalemba motema basalanga mingi awa donc soki balasala mingi ti na esprit ya koya pe okende hôpital eza te ofandi kaka boyo donc position oyo nalali wana nde kosisa malade non c'est-à-dire que donc supporter kovanda te so nazovanda motema ezosauka soki ekomi yaki ozokoka kofanda te kaka kolala donc kolala boye nde malade esili Mais c'est comme que na kaka ngana okokanga ba malade boyeti. Ozokoka no ba malade te okomi siko nde ozokoka malade te. Il faut koka nyonso te. Na koka ninyo. Na koka te. Malade mikolo ngana na fanda ta mketo. Bunga makasi siko voiture za chauffeur azawa, hein? Voiture za. Et voiture za. Est-ce que voiture za? Voiture na pas. Siko. Mais tellement pe on kata taxi bon bako taxi nazane le côté taxi ninga na côté voiture ebima ki sa taxi non ba chauffeur azon tesco non le cambo non zongo ko di boko miti na niveau wana na so comprendre te non so comprendre kaka te so na ndako ezali ndela pe ko kufa boye ozo comprendre kaka te na miliki ya o miliki si je comprendre te quoi siko chauffeur ke ni wa etina ki akilu cambo moi qui ça taxi. Donc, moi je souffre ici. Hein? Ça, taxi, tu veux me dire qu'il y a un bon endroit côté? Ah, quand tu dis que l'obsanga, so ngomba l'obsanga pour moni madame noya trop l'obsanga. Bon beaucoup. Ala bilobela no wana suki sanga wana ko sarana ngati. Na yake akona yote po ya sarana ngati. Tema kasi voiture ya libanda tupi. Oui, on va laisser ma côté comme ça. Côté mais bon nyonso il fallait basukisa na nyonso te bise na bisengo na pasi pe il faut bozala kape mais sikoyo ekomi ya bapasi ekomi ya bato mosusu ya bisengo sikoyo ekomi ya kibaya kozwa papa bato mosusu nde bamonaka wedi na obenga out mais okotikala ndenge nini natika ndaku na ngana kende ka otika ndaku na yo mokolo ndaku kasi azobela kamata bana simba zela tokende kuna chambre mosusu eza kuna mpo ndenge otikali awa boye motu mpe akobanda kopesa ombongo mikolo nyonso aza te okosuka wapi yo mesala na yo na babomi nakobenga okwedi so oyoki be obengi atanga ngana okie te yongo noko te noko oncle sai kende telecommande yo mo mo sai na telecommande azuka makuna ngala kei po bapesa nga chambre moko natika ndaku nanga aza mokolo te comme na tana kokufa nga na kei mpona koma ve bana nga bakoprofite nga na biloko to nosa zubila awuno kutambola te yo atamboli te sakata pamba be oyebika na ngai bien mais tala ndenge ozobelelanga oza bien tini oza bien to bibiki naza na motarati nokokenda obimi na bakokolukaluka yo nokozosa bien nabima nakende wa noto olandela simi na ngai olandela simi nowa azoyamba bapere te bake bakei mosi nakende babionga nalanda ngo tokende kuna bongo yo olandi te donc nalanda kuna ni bongo sikona tika ndako nanga mpona landa ta mwana moto oyebi kozosede pouvoir boy landa bango loko biso ozali na programme totika biloko na nga naluka mwa okende landa nano mobali di landa nano mobali
oza wela nini kiti vandila te ezala biso me landa na mobali ifuka nalanda asali déjà testament asala njambo asisi yango te yaka na silisele comme ça tokende na yango boni boekwedi badosie na bana ekoyela ngai awa osilisela nga naza osilisa po ekomi na testament soki nasiliseli ekomi lisumu yokanisi na welani zonga nanwa nakolobanga malembe olingi olanda bango kuna mpo osala sukoni si baketika bango bakende poni bozalaka batikeli yo bomengo mozolanda soki bilandela yango ya nini ozolanda bilandela yango ya nini lo eza bo yo bimisa testament ngai nasisa testament wana te bandenge nini parti na biso pare na biso eza nini testament eza mabuku na ngati ezi pa avocat na ye ngamu noboti olukambo ko otanga te testament apesa avocat na osango na cabinet avocat na osa ndambo ndambo est ce que osango na ndako kwa avocat wana kozala te kolongo ifo ezaka ye noko naza na nsima ya su koseka eza bien mais beau-frère akomisinga orgueille kogere babiloko nyonso bapareil oyo comment beau-frère akosala ngai boye beau-frère apusa mikolo ndambo parce que kodiscute na bachauffeur dit pesanga contact wana sokola voiture wana eza basala nga nakomi engambe pouvoir nazwi naogera yango kaka balongolela nga baetoile d'araignée wana nani afongoli tv bweni pri ya pièce ya télévision akomi nanga kogangela bato naza na salon ya moto akotawa te je cause avec demi que le pouvoir est grosse affaire. Big deal. Bon anniversaire alors tout ça non kaka. Mais invité bazala mingi parce que moni c'est la classe tout ça suki tout ça na classe. Mais musique il fait la musique chrétienne. New Vision yo eza album ya la révélation voilà. Groupe La Révélation bango nde album na bango non ba beti na barumba en tout cas nzamba zoko inspiré azoko inspiré bato et puis gospel band sous ba beti banzima na bango bien donc tout ça là que banzimbo oyo ebeta na kati ya nini mwanga ba dimanche na lingaka wa les a problème ya classe et puis qualité na acte ça mais là il a bien hein Fifi une bouteille Fifi une bouteille kaka ya malini ndenge ya batu mosusu moni na tati metuna bango za Fifi Mulwangi Fifi
ilanga mulwangi natunga nzuta sokuzakota na mama falai kozala na mbongo uzana mbongo teme uzakuya kwata isika na yaka kutunga nzuta ridi kumba bantu na ngai nazalaka na bango na mama falai de Gaulle mata na mère mati Mimi la ifeta qu'est-ce makangil le grand volcan na Frebourg ça va zana mbonga te mama sala ya kuluka ba makam mama inanga pression na zana mbonga ngana meleka na mulwangi te inanga ya pression kaka mama zali tangina muntu mama muntu jini franga to jumwenza bintu bya chana wewe jini franga wewe kantu ka chana nakabwa ka senji lelo ujin kunkuma biteke tanen na tango elanga mitu misusu eningana kana elanga à votre santé merci mitu ya batu misusu eningana kana elanga mama pression alors na landaka te nazda mutu moko soki nalandaki soki kaka bakosambela te mena sina kufakala parce que binemi mingi na bina ngai me nazosala nyonso nzambe azobakela ngai. Bonjour mama boni nzuta mama falai azali bo ibisa lelo na mpukwa nazana feta ya munene te donner tomwele na kuzala na bangwawa muntu mususu aluwa te ubazana mbongo te muntu akulwe feta bazali ngande muntu na kusa en tout cas yo na mo paut yo ibingama na OK à votre santé merci beaucoup bo luka nzembo ya bato ya oyo bato ya kisasa bayebi lingala malamu na kisasa hein nuchila nganjimbo achala mwana nuchila nganjimbo achala mwana na bina mabina oya bantu ambongo grand mais c'est toujours comme ça c'est quoi na mutu nalinga te partout sur naza soki eza problème naza na yo problème oyebisi ngai problème mbe nga nakoli boye te naza mutu na bomwana nayebi menace na bundi mingi eza te maparai mais soki mutu akoluka ngai awa nako tout est et je vais le décomposer tout de suite là ici là Mama tantina yo banzuta chitoko bwivwani na muntu ali bumabunda kubunda na banzeta azapene lokte ngana zana mbongo ibela na kupesa yoki monsieur akalisi est-ce que ngano tozaka problème ya nini muninga na yoko na koso tuberculose elingi buma ye koji ukenda kutala yete yo na ambiance ceux qui ont un problème na beau frère na yo hein nani va bien si tu as un problème avec ton beau frère là Kwedi traita mon beau frère ngaza intellectuel na linga babiloko ndi le baba kitam comme musique na lobela yendenge apasa kitam ke ngana za mwana mtima na mon frère naza intellectuel hein ngana za burika mais nazana mbonga ibele kutanga c'est quoi udio utangi uzana ni kosu iza kumamuninga na bino sokunto mwele te loli mesia muntu asumbi mwa bankishi na pasi mama pasi ta ku ezo mama nani nani ndugu na yoko ji Kwedi Kwedi za maladi malwadi pe sokwa kosu talba crashe ya milwai isangana na ba makwila na ba tutofina. Depuis quand? Depuis quand encore? Ukufu kenda mbangu tika ambiance tika mwashwa na zape mwasha bantu kenda ambiance tika bambilo kumpam azali mwasha bantu akukipenda pwana yote waza mwasha bongena babiso Kwedi za maladi yezo salo plaisir yezo se pesa yo Kwedi za beau frère na yo yende mutabali lelo Kwedi za maladi uzo kusepela uzo sana kuma kelele uzo tapage Kwedi za moninga na ngaya zani kuna ngate c'était un ami
mais yo oza noko ya bana ya kwedi ozosala publicité ya kwedi ata malaki soki naye komela masanga na bar c'est pas ton problème soki nafandi na mwasi na bar eza problème na yo te oyebi ye te en tout cas ça va merci na yoki mais nga naza bilobela te mais soki koji azali mami na yo ndenge olobi azali mami na yo mais akimandaka asundula bana basundula bana c'est pas mon problème etali ngai te eza problème oyibi mbongo oyo abalela petite sere yo oyibi ndenge abala boli oyibi apa mbongo ya mike mike noza na yango ya mpamba noza komela masanga na mundu wake oyebi nga te oyebi nga moke nayiba yo munena oyebi nga moke funga wei acha manyanga soki odingila mpulusu ikuya kokuya yo soki obetaka bantu nga na kukwangisa yo banyaki yo fimba mwasi wana aza na pwana yo te aza na mama kulandaka baja bwite fukulanda bantu neti biso d'ailleurs na kuvandre ce soir te po oyi kumbamburiye ma comment nake kokota na kati sika klima ezali bino nozo amuyi ya libanda banjinji basumbila bino na bavera mama 50 verres ya pression nazana na kati frita nazana na mpusana dia Afrika kaka uzana eloko te ozwi mwasi ya bantu ya chitoko bwi atundisi bampeta na babiju na ye uvandisi ye ona ikota na yo lokola albitra